Euh, na comédie na na D. Mm. Eza esobe na vie de loin. Mm -hmm. Côté ya humour na pe na D. Mm. Eza Herman euh, eza Ross Kokel na euh, Félix Kisaba. Su bien te, il faut olukela ba verre mosusu. Moyen ezopesa nga ata lelo mpo moyen eza te. Ah, c'est bon, nayaka na veni na biso. Nayaka na coin wana. Oyebi ba, ba unité. D'accord. Ah, Jimas, namoni se rétablir hein. Eh. Oluka yo mona moni c'est que ça va. Ça va. Eh ba kiso wana zone soulager nga makasi. Ah, namoni oyo otala yo moko. Soulager nga vraiment makasi ba nini ya mingi koleka. Père na biso apesi nga kuna mabele. Info Plus HD officiel TV mbote bonjour bonsoir ça dépend ya heure oyo bokozwela biso balandi ya Info Plus HD eza ngai toujours votre humble servante ego deboula matindo m'appelle toujours je deboula la colombe douce lelo naza lisusu liboso na bino avec de jeunes talents parce que baloba mboka na biso Congo eza na ba talent na yango ngai nayebi bango te soki baa banani na nga na bino To decouvrir bango sikoyo. Sans plus tarder, directement toke na presentation ya moko na moko ya ba invites na biso. Donc ba ba jeunes, mais ba ba invites na biso, ba na ba talents na bango oyo to decouvrir yango lelo awa. En tout cas na bandi na droite na ngai. Bonjour papa. Bonjour. Soki okoki ko se présenter, balandi Info Plus HD bayeba yo, oza nani, osalaka nini et pourquoi oza awa? Euh, ngai kombo na nga eza Joël Masala. Na abréviation babenga nga souvent Jimas. Koya na biso awa na esika oyo eza pour que to parler ce qui concerne notre groupe. Votre groupe, groupe ya bayembi, groupe ya bakuluna, groupe ya baartiste comédien, groupe ya bahumoriste, groupe ya nini? Eza groupe ya bahumoriste. Jimas Humour. Jimas Humour. Ok, merci beaucoup. Bosentir ke ye nde leader. Po apesi biso kombo na ye Joël Massa Masala. Masala Jimas kombo ya groupe na ye pe Jimas Humour. Donc ye moto aza na charge ya Jimas ndenge ndenge aza boye. Soki koteka mosapi ye moto ateka mosapi mpona Jimas. En tout cas naleki epai ndeko mosusu mbote na yo ose présenter mpo bandeko bayeba yo. Mbote, nga kombo na ngai Grace Grace May, communément appelé Jimen. Nayoki kombo no bien te. Grace Maimba, communément appelé euh, Jimen. Jumel. Ouais, Grace Maimba. Jumel. Donc wana kombo ya ya kati ya Jimas Jumel. Ouais, Jumel. Ok, merci beaucoup. Ndeko toke epa na yo. Oui, bonjour. Ngai na bino na kombo ya Ngambu Shadrack, autrement appelé Gentleman. Bon, t'as eu English, eh? Ok, merci beaucoup. Sentir que wana comme on est gentleman. Yango wana? Oui. Gentil homme. Papa toke epa na yo, mbote na yo, bandeko il faut plus bayeba yo. Oui, mbote, nga kombo na nga Stephie. Na ndako mpe libanda. Nyonso oyo oza nanga Stephie, donc tu n'as rien changé. Ouais. Ok, félicitations. Biso to changer, biso tokoma ba la colombe douce, tokoma ba Jimas, tokoma ba gentleman. Yo au préférant na otikala na yo Stephie. Merci beaucoup Jimas naza mingi na yo. Nalingi osalela biso na presentation ya groupe na yo nanu. O expliquer biso groupe na yo Jimas. Objectif nango eza nini? Idee ya Jimas ezwa yo wapi? Po ba misusu bazalaka bo nalalaki namoni ange moko awuti likolo ya kiti nde ayebisi nga ke yo Joël Masala nde oza wana sala boye sala boye sala boye. Yo sikoyo ya yo ewuta wapi? Euh, mpona korépondre na question posée Jimas ewuta epa na nga moko parce que nalingaka mingi ba théâtre mingi nalingaka mingi kosala comédie mais moyen nde eza nde oza na ngai vu que nazali na école primaire otanga mais ezalaki eloko moko na eza kati kaka Yo seke yo na ba journée culturelle banda mwa kobeta beta. Nga nosekisa mingi na kati auditoire na classe omwana kobeta eloko moko na ba professeur baseki donc yango epesaki nga mpe so makasi. Eloko eza kati na ngai nabimisa yango mpo ke bato mosusu mpe babénéficie. Tosangana, tosala eloko, tokende liboso. Voilà, ka nde baloba mosapi moko esukolaka elongi te. Jima asabulaki bien, atali ke bajeune mpe bazali baya ya boya, tosangana, tosimba eloko oyo, totombola yango. Kaka nde biso na RDC tolobaka bendele ekweya te, nde eloko Jimas asalaki. Bien sûr que ozalaki déjà na eloko wana na kati na yo, mais sûr et certain que otalaka TV, tu regardais déjà mutu moko oyo ainspira yo, oyo okoki kobenga ye peut-être idole na yo lelo na kati ya bacomédien, na kati ya bahumoriste, na kati ya banani. Epai na yo ekozala nani? Mpo na RDC baza ebele. Oui. Na comédie naa na D, eza Esobe na Vie de Loin. Côté ya humour naa mpe na D, eza Herman, eza Ross Kokel na Félix Kisaba. Voilà. Bango nde moto bainspira nasala humour. Vraiment, mpo na nga mpe namoni oponaki kaka bato ya bien oyo bazalaka so moto nyonso aotala ye, aosepela, aoseka, surtout Ronsia wana asekisaka vraiment makasi. Mais je sais que Jumas, c'est déjà un groupe oyo etravaillaka déjà. Vous avez déjà vos trucs oyo bosalaka, mwa bagag na bino, mwa banini na bino. En tout cas, nde toza na bino awa, tosenga batéléspectateur mpo découvrir bango bien. Bakoloba na biso makambo nyonso baloba awa, mais mpo tosentir bango bien, faut tozwa mwa eloko na bango moko oyo basalaka, totala yango, toseka. Après toya ozongela bango avec d'autres questions. Départ. La reine Madonna, yo. Comment ça chemise on tient sous boye? Eza style. Ah, oh, bino baboni ba faire ba classe trop. Eh, donc on a Eh, Donc natikaka na yo, donc après maman biso, yo nde la reine. No bolobaka bongo. Eh, natikaka nde na yo. Donc moni oyo nyonso oyebisanga na kosala. Eh, Mpona ya solo. Eh. Tu sais quoi? Ouais. J'ai envie de manger une glace. Une glace? Oui. Ah, chérie, na yo pene baéquation. Eh, oh, me ah. Talaka yo. Opesanga Tu dis tu baéquation. peux faire tout pour moi, non? Ah, je n'ai pas les choix, donc non, c'est là encore pour nous ça. D'accord. Sinon, je t'attends ici, non? Ok, pas de problème. Je vais pas dire, hein. Enfin, ok, c'est moi qui ai terminé ça. Oh, baby. Ça va, j'ai fait ça seulement pour toi. Si c'était d'autres personnes, j'allais pas acheter. C'est pour cela que je t'aime beaucoup. Ah, merci beaucoup. Donne-moi, c'est ça. donne-moi, donne-moi, donne-moi. Oh non. Moi, c'est la glace. Jesus is Lord. Bon, eza nini? Une crème. Nzete to glace? Mais pas ça, mais Il fallait pré- non. il fallait préciser. Je vais tout reprendre à zéro. Moi, est-ce que on Je vais l'a commencer à supprimer nos atiti ya basa ya bata novelas ezalaki ya meeting balimbata. Eh, kende tia okotela kiki. Bah, yeah, yeah, nabita bino lisusu. Nakutana na mobali moko na Facebook. Ay, akitoko. Très mignon. Accompagnez-moi. Eh, akitoko. Omoni ka lokola aza awa te. Mbongo apongo yango ekozalaka quelque part awa, ouais. Vraiment. Ah oui, tout est neuf. Ouais. All the tears and the pains, all the loss and the gains. Tonton, bonjour. Hein. Eh, Tomorrow we could cry eh, omutini boye poani. Eh, eza ndenge na Eh, nde na ndeni. Donc, moi, ça que oza koka. Lelo na comprendre non bien te. Oza koka to nini? Mobali yango ye oloba. Eh, yo nde nsima ayebaki na okoka. Eh, simba te. Atikala na bambongo na yo. Tikala bambongo na bakoka. Nokobengaka nga lisusu te, koluka nga te. Eh, te, akokende. Eh, te, te, tikala. Obengaka nga lisusu te, na obloke yo kutu. Donc tellement naza na état oyo, moto natiela motema atiki ngai. Ok, bino moko bocomprendre ke baza vraiment bahumoriste ya solo, parce que naza sûr ke moto nyonso oyo atali image oyo aseki. Moto nyonso asimbi, bamosusu kutu basimbi bapota ba opération, baseki, parce que basekisi na bango. Biso na nga mpe naseki na nga. Naseki te mpo naza na bango, mais naseki mpo namoni oyo bango basali. Pour moi, je leur confirme que baza vraiment bato bayebi kosekisa bato. C'est déjà un travail. Na mosala nyonso ezalaka na badifficulté na yango, mosala nyonso vraiment. Et c'est comme si eza mpe na mwa lokwa mwa début boye. Badifficulté ezali, quelles sont les difficultés oyo bokutana nango? J'aurais préféré que na question wana tout le monde peut me répondre, mais na obanda nao na yo. Badifficulté rencontré na terrain ezala mingi. Baplace mosusu tokokende, bakuluna, matériel na biso ezala ma sécurisé te. Baplace mosusu, ndenge faut tokota, barecommande biso bambongo moko mpona kokombo. Eza nde badifficulté esala biso pour que public wana eleka te. Voilà, bakuluna, donc insécurité. Insécurité ya lieu. Et moyen financière mpenza ya makasi eza te, bamoyen financier oyo ekoki kosunga pour kokota na baplace mosusu. Mais il y a aussi des difficultés personnelles. Neti yo papa, nambosa lisusu kombo na yo, Jimel, mpo na yo, hein? Jimmy. Jime. Gmail. Gmail o Gmail oyo ezalaka na batelefone na Gmail, men. Mpona eza men. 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 Ok, Gmail. Neti yo, na part na yo, difficulté eza nini na mosala oyo osala? Donc, premièrement, difficulté eza po biso tosalaka tout moment effort ya kose perfectionner, mais que perfection batenda yango toujours à 100 te. Mais difficulté mingi tokutana nango ezalaka par rapport ya ba moyen financier et puis aussi na ba banini, bavaleur en fait, la considération, parce que ya baplace mosusu to bamoni lowa humoriste, bamoni lowa aventurier, olekisa batemps, alors que c'est tout un job oyo moto tokopesa nango tout se retrouve aussi. Donc ya bato mosusu, ntango bamoni bongo, bamoni lowa, donc vraiment passe temps moko boye. Donc eza déjà baproblème tokutana nango déjà surtout na vie réelle. Et puis côté ya ba ya batournage, côté ya batournage, bokoki tourner quelque part, bamenace soit barégime ezali, tokutana nango souvent. Place moko bokosollicite, sollicite, totourne mpa na bino, totourne na vidéo moko, mais au moins baconsidérer demande na bino te. Donc, parce que soi-disant c'est dit par rapport à baillusion na bango. Donc, c'est ça. Vraiment, c'est ça. Papa Nakepa na yo, quelles sont les difficultés de votre part? Bon, nga kobasaka oyo bandeko nga balobi kaka wana. Donc biso amonaka toyei kose présenter, tosala nde mosusu, topropose bango tokosala terrasse oyo, tokosala na restaurant oyo. Bango mosusu comme si baventure, comme si bakuna, comme si bango bazwa yango Donc, manque ya bongo. considération. Oui, bango bazwa yango bongo. Donc soki oza artiste humoriste, donc eza vraiment batanga te. Mais donc équipe oyo nde toza boye, eza na motu moko te oyo akenda classe te. Toza biso nyonso, toza toza intellectuel, moto na fonction. Soki ozwi d'abord ye moko leader, aza d'abord docteur. Ozwi alandi ngai, aza d'abord na fonction ya université, moto atangaka. Moi-même azoloba, aza informaticien. Ndeko nanga kuna na suka aza peintre. Donc c'est pas trop limité. Donc eza mosala moko, donc makambo ya kosekisa esengaka mpe classe esika moko. C'est ça. Toujours vision tozala international, non national. Bobengo esika moko boye, so esengi anglais, toloba, toloba anglais; so esengi toloba français, toloba français; so esengi lingala, toloba lingala. Donc toza bongo. Donc bakasa te ke bazwa biso baconsidération moko te ke oyo totanga te to ndenge nini. Non, toza mpenza focalisé na nini wana na biso tozosala, mpe nayebi ke bakozala bisi te na makambo oyo tokosala. Donc Voilà. pays. Merci beaucoup. Eza toujours badifficulté bato nyonso bakutana nango. Papa, yo koto oyo, Stephi, mpo na yo, difficulté nini okutana nango? Ezaka nde bandeko balobi, oyo ya yo mpe particularité? Bon. Eza kaka oyo bango balobi ya difficulté kozala nango te. Souvent mingi na faible commencement ya début ya likambo, ozalaka négligé. Bato bazalaka na mposa plus bapesa bino valeur au moment où bokangi, bokomi deya kobénéficie, bokomi deya na niveau moko boye. Mais soki wana na niveau oyo, ata bwande oluka production, bomonake baatala bino, ok, banéglige peut-être biloko mosusu mpe bozosala ya bien, mais na se nanu ya bafaiblesse na bino nanu côté moyen. C'est ça. Tout ça. Donc yango ezopesaka mwa mpasi, surtout mboka na biso boye, baartiste bazala vraiment considéré te na début. Esengaka obimi nanu, okomi quelque part, après nde omona sikoyo production, soutien ekomoya. Donc souffrance tomonaka yango wana oyo mpe nde tosili mpo eza nano na début, toyango na début ya makambo. Donc soki boki ata quelque part bopropose boye, ezala mwa difficile barépondre bino rapidement. Vraiment. Ndenge kaka baloba, le début a été toujours difficile. Ce sont des faibles commencements. Oyo omona motu mosusu, ntango akomi deya monene, ata okabeli 1000 $, amona yango eloko te, parce que ntango azali moke, opesaki ye 20 $ te. Ntango oyo opesa 1000 $, ye moko déjà aza na bacompte bancaire na ye. Bon, akondima ne mpe merci, ye mpe azwi, akabi na yango kote mosusu. C'est le moment oyo esengaka ke tosunga motu vraiment. Eza mpona na ndenge mabe te. Soki osungi motu ata na verre ya mai na ntango obima, aza na posa ya mai, motu wana so abosani, oloba aza ndeka motu mabe. Ntango moto wana na posa mai, yo opesi ye mpe ka mai mbala moko na miniti wana, seke motu wana na motu na yo atikalaka kobosana yo te. Aobanda ovanda, ata azomela babidon ya bamai, mais aokanisa bi: "Ah, jour mosusu naza na posa mai, il y avait une maman, il y avait un papa oyo basunganga na verre ya mai." C'est ça, c'est que bajeune lelo oyo, tozomona bajeune ebele babebi, bajeune ebele bakomi kosala ba n'importe quoi, parce que soki ake kosenga, aozwa yango te, aozwa yango na pasi. On leur condamne, oui, c'est bon, tokondamne bango, mais des fois toluka toyebaka eloko nini esalaka, ememaka bango na makambo wana, parce que bato baozala na yango mpo baaider bango eza mpasi. Omona moto mosusu asala babomu ya bambongo mosusu, mais ya un jeune aza diplômé quelque part, aolukaki université, mbongo eza te, aosala nini? Ala komi oluka kobotola bato basaki mpo asombaka ata lipa. Mosusu abotola saki, na kati ya saki wana azwi kaka 10 000 francs, aosala nango nini? Asombi kaka lipa, asombi mwa lipapa nini, alati, esili nango. Mais soki ezalaki ke bajeune bazosungama, moto aza na idée boye, bozwi ye, boencadre, bopesi yango forme, eke liboso. En tout cas, tolingai tomona taux ya bainsécurité, ya bakuluna, ya badélinquant elingai ezala un peu diminué. Ebele bazokóma bongo pour que bazozala na basoutien te. C'est ça le problème. Tozokondamne bango à chaque fois, mais tozo-encourage bango te. Soki totali na baka mosusu, eza nde bacondition de vie mpe ezomema bango bongo. Encadrement bien ezala te. Comme nos jeunes ici, baa bajeune, mosala baosala nde bango moko bahumoriste balobaka bi koseka eza médicament. Omoni, koseka, so moto azalaka na vie na ye, azalaka kandakanda, omoni akomi kaka na 30, so otali elongi lokwa 70. Mais so moto azalaka gentil, akokóma na 50 ans, motali ye, bozwi opie 24 ans. Mpo nini? Mpo aza kaka gentil, koseka kaka efanda na elongi na ye, azala na humeur ya bien. Donc bonne humeur esala moto bien. Donc baza bajeune ya kosoutenir. Je ne sais pas, Jumas, un mot mpona bato bazoproduire, mpona bato bazosunga. Là, ça sera bien que yo moko nanu oloba yango, appel moko boye, mwa sens moko ya un mot mpona moto moko atya mpe ka na groupe Jumas Humour, aya mpe asunga. Un mot na yo. Merci. Tolancer message mpo baproducteur bameka mpe kosunga biso na moyen financier pour que toréalise baoyo toza nango. Mingimingi oyo toza yango eza baconseil monde sur la vie. Bango toluka baproducteur baya tobimisa oyo eza kati na biso pour que basunga biso, tokende yango moko mosika. Po boye toza limité na babiloko mosusu po tosomba, tosala boye. Donc esenga motu moko oyo soutien ya motu moko pour que groupe Jimas eke liboso. Donc on a lancé message na baproducteur oyo amoni ke aza po ya soutenir biso, akozala déçu te. Tosala mosala comme il faut, akosepela na suka yango. Vraiment, ka ndenge alobi wana ke ozala déçu te, osala mosala bien. Moni lelo ezalaka bien soki olingi osunga moto. Nga naza déjà na bic, yo oye na papier, tosangisi, tokoma bien. Ndenge bango baza boye, badana baproduit evandi, eza kutu ya ebele, mais baza limité parce que esenga mosusu basala ngo na baplace moko, eza bacadre moko boye, ezala ya bien. Mais soki bake kosollicite, baomona bango neti baye kosala aventure. Mais soki baye sere avec un producteur, avec bamatos nyonso, makambo nyonso ekoki, omonaka bo badosala biloko na bacadre moko ya bien. Oyo nakopesa exemple ya bapays mosusu, je vais pas citer le nom ya bapays mosusu, bajeune talent na bango bakoma. So pays emoni asa, bazwi, basoutenir ye, omona alobi akomi producteur, akomi koproduire baoyo baoya nsima. C'est ça ce que ça peut se faire dans notre pays. Esunga vraiment bajeune. Elave bango parce que bango nde baza boye. Je pense que baza ka bango 4 te, ya tout un groupe oyo bazali. Soki tosungi bango, bango bamati, bamisusu ya mike baoya, bango sikoyo nde bakokoma kosunga bango bawa. Donc ekende chaîne ya bongo, omonake bato ebele balongwa na baidées mabe na motu. Moto akoma e nga mpe nasala nga ata boye, basunga nga mpo nga mpe nakende liboso, nazwa vie. Oui, c'est ça, vie baluka yango. Kasi ndeni kana baoyo eza na bamitu na biso, moto abulaka eloko te. Nga neti ndeko babi aza artiste peintre, akozala asala humour na ye na nzela ya peintre, asali eloko moko boye comme peintre asali yango, mais na nzela ya humour na ye, bocomprendre ke non, bapeintre mpe baza bato. Ndeko boye un docteur, mais azondima asala humour. C'est un travail oyo ekoki kosunga motu lelo, ekoki kosunga mpe motu lobi, po ye mpe so aganye, aosunga baoyo baoya nsima. Oui, wana vraiment eza bien. Je pense que na misala nyonso tosalaka, il y a toujours des difficultés, mais eza mpe na mwa baavantage ou mwa biloko moko ya mike mike oyo moto akoki kose retrouver na mosala oyo bobandaka. Papa Jumas, est ce que bose retrouvaka vraiment nango malgré badifficulté ezali, mais ya kose retrouver vraiment ke omona mele moko mpe ah, eloko oso ezalaki mosala oyo te, mbe na simbi yango te, mbe nakomi te, est ce que ezalaka mpe? Concernant badifficulté, ezali avantage plutôt. Non, tokomi kozwa ma pas tellement, mais tosala na mosala. Ce qui est important, eza na mosala. Poso bosali mosala bien nde ekoattirer bato baya kosoutenir. Po motu mosusu akozala besoin soutenir, mais amona eloko oyo osala econvaincre ye te. Donc yango esenga bato wana baye basungi biso. Après, je suis sûr que nyonso wana eza bien. C'est ça. Donc il y a toujours, ezosenga kaka nde lisungi. Ok, papa Jumas, je pense que olobi déjà likambo ya lisungi. Moto moko mpe akofanda, atali bwabi ah, bajeune, vraiment, c'est sûr, il faut nasunga bango. Nde natali video na bango oyo eza bien, il faut nasunga bango. Azwila bino wapi? Moto oyo aza na besoin, totiaka banimero na biso na chaque vidéo, par numéro soit na Facebook, so abeti nkombo Jimas Humour, ebimisaka biloko na biso. Même nkombo wana yango mpe totia na TikTok, na YouTube nde toza na CKM Production. CKM Production wana, soki moto aluki bino, ya pas une place ya répétition, akokita terrain, aye okuta bino? Akita sur le terrain. Abiki te, ngai lokwa babi neti peut-être bazalaka kote ya Nsele na veni nini boye, nga mpe naleka wana. Bon, jour mosusu nakotela na bango mpe wana sans ke abenga, sans nini, akoti. Parce que ngai avandi na Delvaux, quartier Présidence, avenue Baman, numéro 16. Wana eza place na vandi. Soit soki mpe moto mosusu akokita sur le terrain, tabenga biso. Numéro na ngai eza 081 84 22 904. Eza numéro natia mpona WhatsApp. Moto nyonso aza na besoin na biso, acontacte biso na numéro wana. Biso ataluki biso na bapage, aretrouve Jimas. Je pense que mosala bosala, c'est un travail de qualité. Eza mosala vraiment oyo bosala yango à cœur. So moto ake mpo asala, bosala yango vraiment na motema na bino mobimba, bosala yango na esengo, bosala yango na makanisi na bino, boza concentré na mosala oyo bosalaka. Alors mosala yango, bosalela yango kaka mpo esuka na Kinshasa, na RDC, ou eza projet moko international? Concernant wana, toza projet international, parce que tokoki kose limiter kaka na Congo te. Il faut tokende bapays mosusu place mpo ke bato wana mpe babénéficie na oyo toza. Donc eza vision internationale. J'ai compris, parce que idole na mosu otangaki eza Rosia wana, ye azala na international, partout partout akendaka. Yango yo mpe il faut ozala kaka bongo. Ok, groupe Jumas Humour, c'est un groupe de jeunes ou bapapa, bamama mpe bakoki koya kokota, ou bolingi kaka bino na bino bajeune bozala na kati? Concernant Jumas Humour, tokoki kopekisa motu te oyo aza na talent to don oyo akosi. Neti nga mpe mama mokolo boye nango yo. Problème eza te, parce que ya biloko mosusu tosalaka esengaka mama azala, parce que na temps toza na bamama te, toza na besoin wana bapapa, parce que esenga ba tournage mosusu bazala. Donc yango tose limité kaka na bajeune te. Mais pour l'instant toza na bajeune, mais porte eza mpe ouverte mpona motu tu oyo aza na besoin. C'est ça ce que j'allais demander. À part bapapa na bamama, il y a aussi bajeune mosusu mpe bakoki koya na bango, barejoindre bino na groupe Jumas Humour? Ouais. C'est possible. Possibilité ezalaki. Ok, merci beaucoup. Quelles sont vos préoccupations majeures na kati ya groupe Jumas Imo? Préoccupation na bino maya munene na kati ya groupe wana, ti bosala préoccupation na bino eza. Préoccupation biso non. Towana na souci na tozwa na ba matériel oyo esengeli pour que nini na biso emata. Parce que ba oyo tozosalela toza limité na d'autres choses ezalaka. Donc tosenga ma biloko moko pa moto oyo amona na motema malamu aide biso matos pour que tosala ba biloko eza ya qualité ya image ya bien, son ya bien. Vraiment. Parce que bino moko déjà ba idée na bino eza ya qualité, ba idée na bino eza ya bien. Donc ça demande maintenant que ce que combiner yango na ba matos ya bien, ça sera aussi une très bonne chose, une chose, une très bonne chose pour que bo bo avancer nango très bien. Bandeko tozokende mpe na mwa chute ya émission na biso parce que vous comprenez que ba jeunes baza cool, poser question, maman répondre, poser, maman répondre. Ah, sans plus tarder, ozela kutu te parce que nyonso eza déjà na motu, tête ne eza na fraîche, aza na ya sika, un docteur ya mokie boye, nga kutu ezokamwisanga, un docteur jeune comme ça. Je commence par papa Steffi. Liloba na yo mpona balandi ya Info Plus HD officiel TV, mpona groupe Jumas Humour, liloba na yo nini okoloba na bango? Bon, oloba ezalaka ke groupe eza groupe efungwami sika, mais bato baa na kati baza na bango bata kala. Bato e 4 eza ndenge mosusu mpe se eyebana deja, esala pede ya bakongo baye te, bazwi batemps te mpona koya. Donc tosala kaka kosoutenir kaka nde groupe, ata de loin ata de près. Banimero ezalaka nango wana, bavideo, page officielle ya Facebook kaka nde topesaki Jimas Humour, TikTok nyonso Jimas Humour, kosoutenir parce que awa towana na début. Humour eza juste eza couloir moko ezoyede biso, emema biso vers na chambre ya baprojet oyo towana nango besoin pour l'instant. Lokola minute oyo moyen nanu ya kosala biloko wana eza nanu te, nde tolekeli nanu na humour. Mais humour emema biso nde place oyo towana mposa tosala makambo. Donc towana baprojet ya réaliser bafilm professionnel eza wana. Donc towana mposa nanu totala ndenge tozo avance. Peut-être avant année sila tokolance na biso déjà, po toade na préparation mpe déjà ya film moko, fo tobanda ngo na mois ya août awa. Voilà. Ouais. Merci beaucoup, papa Steffi. Tokie kuna epai ya ndeko. Liloba na yo moko mpona balandi Info Plus HD na part ya Jumas Humour. Bon, liloba na ngai ya suka eza baoyo bazolanda biso, eza ba geste nde ndeko alobi ke groupe eza ya sika, donc eza baporte eza ouvert. Donc moto oyo nyonso akosa ya kosadere na kati aya koyamba ye moko ya kofunga. Mais nde nauti koloba, eza groupe bakulu te, toza baprudent te, toza groupe eza baintello intellectuel. Donc nde baanglais baloba step by step the bird draw his nest. Donc petit à petit nous fait son Là maintenant, tu nous as prouvé vraiment que vous êtes Oui, donc toza baintello. Donc so oye kota biki mpe tozali, soki oye kota kosekisa mpe tozali. Donc tolingi te groupe oyo so bakoso kota moins de 18 ans te, vraiment moins de 18 ans te. Donc au-delà de 18 ans, oza yaya, omemela biso, oapporte moins un plus na oyo ya nango ya na idée. Ce n'est pas dit que yo ye kaka kosala biso mbongo transport, biso tozopesa toleki biso na TV. Donc eza bongo te. Donc libolanga suka, oyo nyonso aza na posa ya kosala, kojouer na Jimas Humour, baporte eza koye, toza wana. Vous serez la bienvenue, soit les bienvenus. Merci beaucoup, papa Dumen. Toke mpona yo. Mona liloba na ngai suka eza mpona bandeko bazolanda biso par rapport à Jimas Humour. Bapage na biso touti déjà kotanga bakombo awa, eza kuti kotanga bakombo ya bapage na biso. Boluka bapage, bokomona baœuvre na biso mpe mosusu wana. Et puis aussi na YouTube CK Production, vous allez voir le travail là-bas et batravail na biso nyonso eza wana, baœuvre na biso. Et puis bopesa biso confiance, babi mpe basika mpe basika, toyebi na banouvelle stratégie na esama moko différent na bato mosusu ke parce que mona humour yango ekomi ni bacopier coller. Mais nous maintenant, soki oyo tozosala, c'est en fait différent. En fait, on sait. Tosala vraiment eloko moko hors du commun pour donner encore de l'humour, donner, redonner encore l'image de l'humour d'une autre façon. Donc, yango ba œuvre tozosala pour les gens qui balingi adhérer, bo adhérer. Balobi yango déjà pas moins de 18 ans, de plus de 18 ans. Et aussi, en fait, une personne aussi qui va apporter un plus de plus parce que moi, domaine oyo, soki eza mpe négligé plus, soki eza mpe ignoré souvent, c'est par rapport à bato mpe baosala. Omona mingi babebisi image wana déjà humour. Toyebi ke humour yango, jeune moko avandi na melani likaya, anamuki mboma te boye, asali video, abwaki, moto akomo pense ndenge wana, alors que non, humour eza mpe boulot mobimba, parce que bato déjà bazose retrouve nango, bazali, eza boulot mpe moto akolesa famille mobimba oyo akontaka vraiment sur yango, asali mpe carrière professionnelle. Donc vraiment, bopesa biso confiance, bapage na biso, bosabonner et nous aurons encore de plus. Donc biso toujours ça nde baœuvre moko ya bien. Donc tozobunda de chaque matin pour faire vraiment de bons arts, pour donner le sourire et Ah oui, ye moko monsieur le président Jumas, liloba na yo mpona bandeko bazolanda yo na mosala ozosala. Concernant mosala na biso, toza na bato, toza na besoin ya bato, mais bato wana baza na se ya 18 ans te, parce que bacomplication ekoma mingi. Ya d'autres bilo mosusu osali yango, bamoni ke wana aza mwa moke, ekulukili bino problème. Donc yango tolingi bato baza na plus ou moins 18 ans mata baya kosadire. Jimas eza kaka équipe nationale, donc eyamba bajoueur nyonso bauta na baclub différent, parce que toyei kose limite te. Moto mosusu omona aza na besoin asala eloko wana, tokanga, toloba te kaka biso moko te. Biso na trop bato baya pour ke tobose die mosala ekende mosika. Voilà, ocomprendre que bajeune, mémoire na bango eza toujours ya fongama, bakanga na bango makambo te. So ozotraite makambo na bajeune, batraite yango autrement ke biso bamikolo. Biso bamikolo tobula trop. So olingi osala, est ce que napesi confiance? Ah, soki nasali boye, est-ce kosimba? Mais un jeune atalaka moninga ne jeune boye, mama apesi confiance ye, yo ozala, yo ozala président groupe te, yo nde ezala encadré, yo nde ezala boye président répétition, yo nde ezala boye. Bajeune bazala bongo. Tocomprendre ke baoyo baza nyonso baza bajeune, baa na posa ya bajeune, baa na posa ya bato oyo bakoya babakisa un plus na mosala oyo bango baosala, parce que soki oye quelque part, oye na place moko boye, bien sûr que oye po travailler na bango, yo mpe yaka na mwa un plus na yo pour que bo avancer bien. En tout cas, tokende na suka ya Info ya émission na biso ya mokolo ya lelo. Na tikeli bino une minute, une minute de salutation. Opesi mbote, parce que nde boza oyebani mpe na bato, vous ne manquez pas à saluer. Mais tokende nango mwa mbangu na bandi na yo mwa président. Premièrement, naopesa mbote na papa na nga na mama na nga oyo babotanga, basaliki na bima. Deuxièmement, nazopesa na le grand réalisateur koto azali Caleb Kasai, ye nde moto asala mosala mpo ke bomona baqualité ya image wana. Biso napesi babase na nga nyonso mbote, base thermomètre, base croix rouge, base ya complexe scolaire veille, bango tu napesi bango mbote, na bandeko nyonso balanda biso, toyebana na bango te, bango te oyo basepelaka kolanda émission biso, bango nyonso napesi bango mbote. Nabosani te HT TV, parce que bango nde moto basali biso tokoma. Merci beaucoup mpona plateau batikeli biso, parce que bapesa biso confiance yango, biso mpe tokozongisa. Merci. Papa. So eza napesa basalutation. Premièrement, napesi basalutation na ngai na baparent na ngai, salutation na ngai na Ema Longo, Emmanuel Longo, salutation na ngai na Ricardo, salutation na ngai na Papa, tokei oyo eza TV, eza etala yango. Oui, salutation nga d'abord napesi na famille na mobimba, bana na ngai, makolegi na secrétaire, sans oublier napesi mbote epai ya masanga nga Emmanuel Kabongo, et nakobosana susu te na bato bayebi biso chaîne HTTV. Merci mpona espace otikeli biso. Donc eza chaîne moko te kosala. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Napesi mbote na mare na nga nanu, Clotilde Beko, napesi mbote. Napesi mbote na pasteur na ngai John Munga, napesi ye mbote na communauté nyonso to ya EPJC. Napesi mbote na Aigle Jaune Charlin. Napesi mbote na batechnicien nyonso tu ya chaîne. En tout cas, merci mpona ke ya boye nano ezala te. Merci beaucoup. Voilà. Tokomi na suka mpo na lelo. Merci na Benedicte Tiana azalaki na nsima ya caméra. Félicité Mayala assistaki nga mpo émission oyo ezala kitoko. Merci na Montréal. Na bomba toujours kombo na ye na obimisa yango un jour, mon réalisateur précieux. Soki Jésus Christ aye te, ngai na bino tokutana mpo mokili mobimba tozelaka kaka kozonga mwana Nzambe.